tala ngai oyo na ye solution na ngai ya suka eza kaka mobele pa na yo otikanga te. Rendez-vous ya balongi na bolongo, rendez-vous ya baero losambo, rendez-vous ya balongi mabolongo, napusani kolukaka kaka yo, lelo nayoki sango ya Nzambe na bomoi, oyano lya mitu na bana bato oyanga yango yo yanolanga Nzamba bilembo oyanga. Rendez-vous ya balongi mabolongo, napusani kolukaka kaka Yesu ngai oyo naumeli awa, napusani kolukaka kaka yo yanga libotekangami na mibeko ya molili, napusani kolukaka kaka yo naye nayoki sango ya Nzambe na bomoi, moyanolaka mitu na bana bato oyanga yango yo yanolanga olelanga nalelaka Nzambe na ngai natiki misala kaka kolanda yo Nzambe Roxie oyebana nga na yo toyebana yawe Nzambe na bomoi na mati na ngomba na Isake na ngai Nzambe balayama bajene baretrete na osala Nzamba bomoi mituna nanga biano kaka na yo yanolanga bayebisinga ofutaka banongwa bato tikalaka na nyongwa moto te. Nzambe na ngai, Nzambe na ngai nanga moko nayebi ofutaka banongwa bato ya ngonga na ye lelo yo mopangwisa pinjoli ya kopangwisa yanga yoyo lelo yo bayebisinga otikaka bato te balelalelaka lelo yo pasi na ngai yanga pasi na ngai eyebani ekomami na WhatsApp bakomi na Facebook yanga pasi oyo eyebani ekatisi bibale ekeba ngomba pasi na ngai eyebani boni oyebi te pasi na ngai ndenge nazonyokwama Nzambe yo na bomoi Sambo ya makoki akoyeba posa moto ata na pinjoli na ye ya miso tango alelaka boni oyebi te pasi ya motema nalobela nani ngai oyo makambo etondi nga na motema makambo etondi nga na motema eluki nsela ebima emoni te efofile na mai ya miso na ngai yango nde mai na miso na ngai ezoexplike ebele ya makambo etondi nga na motema na ngai nalangwe masanga te ngai oyo nalangwe masanga te nga ana motema na ngai eza na posa mwana Samuele eske ozomona yawe eske ozoyeba yanga pasi eske ozomona bolingo motema eske ozoyeba likambo na ngai olelanga nalelaka ai bishoni na ngai ekomi lokola ya mbisi na ebale ngayo. Shalom, bien-aimés dans le Seigneur,
tikete nzambe apambola biso banso bisika toza branché bisika oza connecté sur Likondi Prod na kati ya rendez-vous de vainqueur. Nzamba lola apambola yo, nzamba lola akokela yo. Bien-aimé, aux an adresse ya bien, adresse ya kitoko makasi. Si c'est la première fois au coach en ligne, tikete nzamba pambola yo, ce que nzamba ali boso découvrir biso. Bien-aimé, laisse-moi te dire que to yambio, maboko polele, ozali na adresse ya kitoko, c'est la bonne adresse pour toi. Bien-aimé, ils ont rendez-vous ya Bilombe. So koti mbalano liboso yebeke nzambe ayebio, pe oponami parmi ba Bilombe, parmi ba vainqueurs, même ya libota na yo, yoza du nombre, tikete nzambe ayebana kopambola yo. Bien-aimé, tozali groupe d'intercession, tokomi benga ba buki bikeko international. Nzamba pesi biso mission oyo ya ko telema ya ko renverser bikeko ya ko telema ya ko yebisa bana na nzambe te quelle que soit grandeur ya makambo kozala na yango bien-aimé nzambe azana makoki ya ko changer kolela na yo ebongwana esengo. Des saisons ya makasi après tozana ya 2025 tolobaki ti avant année ici là il faut que Dieu change votre tristesse en joie. Nzambe abongola ba problème na yo et comme solution. Nzambe alongola makambo makasi et comme pete. Wanande objectif ya losambo tozanango bien-aimé. Lelo lisusu tozo telema kolande sa programme tozanango to bandaki ya kokende ko luka délivrance ya malédiction matérielle et financière. La délivrance de la malédiction matérielle et financière. Tolobia nezo ke na kosila ba fete zoya, il faut nzambe ayeba na kopambola yo matériellement et financièrement. Soki ya yo bozu ekangama quelque part, o nzamba sa pesa yo monguna abotola vandela te to telemi to bunda, to kende ko arracher ce qui est à nous. Tokende ko récupérer o ezali ya biso, okende ko récupérer o ezali ya yo, ndo objectif na biso yangwana, objectif ya losambo yangwana, nzambe azongisela yo o ya yo, mapamboli na yo ezongela yo. Soki zana bilakeli mabe moko obakenda ko bwakela yo utamela mokili utamela famille utamela entourage tikete nzambe abongola bilakeli mabe wana ekoma bénédiction. C'est ça. Yo bien-aimé ozana droit ya lipamboli, oza postérité d'Abraham. Okoma ya nzambe, opona nzambe, nzambe pe alobi oza héritier ya ba promesse ya Abraham. Zambazo bana Abraham, celui qui te bénira sera béni, celui qui te maudira sera maudit. Pour dire que bien aimé, s'il y a des malédictions au babouakela yo, tike te priero tozo sala o, me bilakeli mabe wana ezongela bakolona yango. De mama likambo tozanango lelo. Toguti musika tozo kende lelo nzamba achabiso à cœur to telema to sambela. Pour nous libérer ba source où ils ont bloqué, ba bénédiction ils ont bloqué quelque part. Nzambe aïba na kozongi selo yango. Daniel na katia Babylone a bandi prière, a tali vie, a tali famille, a tali entourage, a tali libota le makambo ezo tambola te. Fana luke longi na nzambe a quotidien a bandi prière, premier jour, deuxième jour, Daniel azola nzambe sala, nzambe telema, nzambe yokela bisoma. Bible zolobe te 21 jours Daniel la ba genou azo sambela kaka. D'ailleurs komona a kotilo kona vision na extase azo mona ange à côté li. Ange azoloba na ye Daniel, homme bien-aimé, secoue tes genoux s'il te plaît. Quand on a nos prières aux salawana, tu sais quoi? Dès le premier jour que tu as eu à cœur de t'humilier, de chercher la face de Dieu, Dieu avait déjà libéré, avait déjà envoyé la réponse. Le roi de Perse m'a résisté pendant 21 jours. Or, dès le premier jour, déjà, il y a une réponse. Pendant 21 jours. Ni t'était l'intervention de Michael, le chef de l'armée de l'Éternel. Mais libéré Ngaïté. Ah, bien aimé, c'est un enseignement qui veut nous apprendre qu'il y a des bénédictions que Dieu avait déjà libérées, avait déjà données il y a longtemps. Avant même, il y a mokili, nzambasa, plasaki, asa bongisaki, nini ekoza la destinée na yo. Mais le diable aye
avandeli bandoki ya famille baye batelemeli badongolo miso bamonaka baetoile baza etoile mwana ezobriller tika tokangango nde omoni babambeli omwana ekomi bamaladi mwana akomi na bamalformation na nzoto. Tout ça c'est le diable. Alingi te étoile wana ebriller mbongo onzamba sa fongola ki bake ba fini yango nde ozo se retrouver oya yo ba commerce et kendaka ka ba perte na ba perte nzoka nde na monde spirituel les ambongo no basi ba bloquer lipambo laisser ya me bazo bloquer bazo détourner yango. Alors biso toza ya nzambe, Dieu nous a inspiré to telema to buka to panza basusu neza bloqué wana moto ekita efongola bayeba na ko libérer yango nde mama likambu tozango lelo tikete nzamba pambola yo bien-aimé. Je vais te lire un passage écoute ça biso na katia prière. Nous sommes dans Psaume chapitre 23, Psaume chapitre 23, tokobana na premier verset, livre ya Psaume, on a 6 versets kaka tokotanga ngonyonso. La Bible dit ceci: L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans le vert pâturage. Il me dirige vers des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Alléluia. Tikete nzamba banda déjà ko pambola yo. Bien-aimé, yo li pamboli, il faut landaka yo. Il faut etindika yo. Yo za liboso li pamboli zo accompagner yo. Parce que en toi il y a des bénédictions. Mais il y a motuya eza oyebete. Nzamba lola yende muta bengayo. Nzamba lola yende azana makoki ya kotombola yo. Nzamba lola yende kakazana ba capacité ya kozongisela yo obayiba wana. Même ata ozo traverser ba difficulté ya ndenge na ndenge. Yende nzamba za la capacité ko restaurer vie na yo. Nde tozo yana prière. Psaume Oyo est constitué prière na biso lelo nzambe atelema place blocage eza nzambe atelema alongo la blocage place échec eza nzambe atelema apesa réussite place monguna atelema ki a bloqué nzambe atelema alongo la blocage wana tika nzambe pambola bien-aimé makanise simba ya nzambe tozo kende ko tombola nanu nzambe kopesa nanu nzambe merci pona bulingo na ye pona grâce na ye pona miséricorde na ye alingi biso asepeli na biso tomona mukolo lelo tomona deuxième jour ya semaine ya lelo il y a de quoi lui dire merci. Bien-aimé, dans le monde spirituel il y a des choses qui se font en ce moment bazo luka bazo calculer ndenge nini bako tindi ko ata o bamba na dans les vidéos akoya ki na kacha douche beti mutuna karo apanza. C'est ça le plan du diable. Mais nzamba lobite malgré bazo combattre yenga na ko batela ye tika nzambo na zo lokumu bien-aimé. Place ozazo tombola mongongo na yo ozobanda ko kumisa nzambe ozobanda ko adorer ye ozobanda ko pese ba kombo ebongi na ye ozobanda ko sanzola ye kolobete nazana mosusu te bobele yo ndo bongi na nyonso yo ndo za mobateli abomo ina ngai yo ndo za nyonso pona ngai na ye ko tombola vi na yo to sambeli na ye ko tombola kombo na yo na ye ko sanzola yo le roi de gloire to sambeli na kombo na Jésus-Christ de Nazareth. Oh Dieu de grâce, Dieu d'amour, Dieu tout-puissant, priez par la yo nzamba lola, nzamba yo kaka lo sa, nzamba bakelaka, nzamba sepele tena mona lisusu mokolo wa lelo. Sois béni, sois élevé Seigneur, sois béni, sois exalté Roi de gloire, sois béni, sois magnifié éternel notre Dieu. Mon âme te loue Seigneur, mon âme t'élève, mon âme t'exalte encore une fois Seigneur mon Dieu mon roi. Naeko tombolo mo bateli ya bomo inanga, naeko tombolo le Roi de gloire, naeko sanzola yo libanga la bileko la seko, nazana nzambe mosusu te bobele yo papa, je n'ai que toi, je n'ai point d'autre éternel notre Dieu. Je viens encore devant ta face pour t'exalter, pour te dire merci. Nzambo lokotanga na neya, nzambo apesanga sensi ya vie, lokumu kembo ezonge bana yo, nzambe na lola, le bon berger, libanga la bileko, nzamba lola, nzambo asalaki te na zange lokote.
Éternel Dieu des armées, Nzambe oyazo tambu sangai, même na moment les plus difficiles de ma vie, ozo pesanga kimia, ozo pesanga makasi, ozo pesanga ma capacité surnaturelle, yawe te na longa munguna, yawe te na bunda pe na bima molongi, na bima vainqueur, na bima victorieux, yango na eko tombolo lisusu nzambalo, mobateli ya libota na ngai, mobateli ya bana na ngai, kembo masanzo les onge pana yo éternel notre Dieu, kembo masanzo les onge pana yo roi de gloire, na tondio, na sanzolio, na kumisio, na tel, na tombolio na vie na ngai, na sanzolo na vie ya bana na ngai. Yahweh, sois béni à jamais éternel notre Dieu. Nazana mosusu te bobele yo, nzamba bongi na loku. Nazana mosusu te bobele yo éternel notre Dieu. Nazana mosusu te saint notre Dieu. Il n'y a que toi, ô roi. Il n'y a que toi. Dieu, il n'y a que toi. Yondo bongi na nyonso, yondo bongi na masanzoli, yondo bongi na nkembo, yondo lokota biso na neya, opesa biso sensi ya vie nzambe, olokotanga na neya, opesa nga sensi ya vie. Tango mokili ezokana po esambwisa ngai, tango mokili ezokana po imilie ngai, tango mokili ezokana po diminue ngai, ya opesa nga sensi ya vie, olokota ngai, osokola ngai, orienta ngai, otombola ngai, opesi nga vie nazalango éternel notre Dieu. Yango na ekotonda yo papa na ngai, parce que na kalikili ya bato ya mokili nga na sina kufa na ngai, na kalikili entourage ba collègue même ya musala nzamba lola nga na sina kenda, na sina limwa pona bango nazala déjà conjugué au passé, mais yo lokota ngai, olobete yo kufa lelo te, yo za ya ngai, yo za mosali na ngai. Yango na ekopeso merci, na pesa yo nini nzambe po bundela nga bitumbo, na pesa yo nini nzamba lola po lokota ngai, na pesa yo nini nzambe po telemo défendre ngai, si ce n'est que ta grâce et ton amour envers moi. Ils en ont ngolo, ils a grâce na liko na vie na ngai. Yango na eko tondo papa na ngai, yango na eko kumiso libanga na bileko, yango na eko sanzolo lisusu mokolo ya lelo, na eko tombolo na vie na ngai, na eko peso isiko ebongi na yo na vie na ngai, so isika ya yambo na bomoi na ngai. Prends la première place dans ma vie, prends la première place dans la vie de mes enfants, prends la première place dans la vie de mon foyer, prends la première place Seigneur notre Dieu. Nzamba lolo, nzamba beka. Akuna baba, Dieu, nous t'élevons, toi, le roi de gloire, le roi de gloire, le Seigneur de Seigneur, le Dieu digne d'être élevé, le Dieu digne d'être exalté. Jésus, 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 Jésus. Alléluia. Jésus. Merci mon Dieu, mon roi. Merci éternel Dieu. Bien-aimé, écoutez, que l'éternel Dieu vous bénisse. Parce qu'au bandit bien, introduction qui toque, qui m'a nzambe za la partage na bien-aimé. Ozo sambela bien. Tikete prière oyo e botambo mana vina yo et les ka inaperçu te bien-aimé. Nzamba pambola yo. Nzamba poso sa la prière. Nous servons un Dieu très saint, bien-aimé. Il faut que chaque fois que tu t'approches dans la présence de Dieu, tu se mesurer, oui, la Bible dit que nous branchons d'une manière ou d'une autre. Oui. Nous branchons d'une manière ou d'une autre. Souviens-toi là où tu es tombé, relève-toi. Mabende au kwei au tikali akolala nde mabe, nde lokwa nde mabe. Mais souviens-toi tellement il est le Dieu qui pardonne les iniquités, il est le Dieu qui nous lave, qui nous purifie de toutes nos iniquités. Parmi bato ya kufela ne kulusu yonanga tozana kati. Zongala makolo na yebise Seigneur, na lingi na kota siko na présence na yo, na lingi na luke longi na yo, na lingi na solo na yo, mais
nkolo nazomona ke bambindo ya libota na ngai ezoconstitue une barrière entre ngai na yo. Masumu na ngai ezoconstitue une barrière, masumu ya baboti na ngai ezoconstitue barrière oyo nasala na vie na ngai uta bomwana na ngai kino moya lelo ezoconstitue barrière po ete yosalela ngai te. Yango na makolo na yo Nzambe, talanga na sene kulusu na yo, talanga na sena makilo etangaki na Golgotha, purifie ngai, sokola ngai, limbisa ngai na koma ya yo, tosambeli na kombo na Jésus. Alléluia. Oh Dieu, oh Dieu, oh Dieu, oh Dieu. Naina makolo na yo papa, naina makolo na yo Nzamba lola, naina makolo na yo libanga la bileko, naina makolo na yo le roi de gloire, naiko senga ngolo na yo, le Dieu miséricordieux, le Dieu là la colère est riche en bonté. La Bible me dit que celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Yango naina makolo na yo Nzamba lola, yawo naiko senga ngolo, naiko senga mawa, naiko senga compassion na yo Seigneur. Limbisa bambindo na ngai, pardonne mes transgressions et mes souillures, pardonne mes péchés Seigneur, tout ce que j'ai commis comme iniquité, utabo mwana na ngai, nyonso nga na kometa lokola mbindo, Yawe limbisa ngai, talanga na sena ngolo na yo, talanga na sena miséricorde na yo, talanga na sena makilo etangaki na Golgotha, purifie-moi, sanctifie-moi Saint notre Dieu, et accepte-moi dans ta présence Seigneur notre Dieu, et accepte-moi dans ta grâce, accepte-moi sous ta grâce, accepte-moi dans ta présence Seigneur. Nandi mama na sena ngolo na yo, nandi mama na présence na yo, nandi mama Seigneur notre Dieu, limbisa mbindo na ngai, limbisa mbindo baboti na ngai, limbisa Seigneur tout ce que mes parents ont commis comme iniquité, Nzamba lola, ezali ko peser liko na vie na ngai, et comme ko peser ti liko na bana na ngai, et pitié-le-moi papa. Pardonne-moi Seigneur, n'a trouvé grâce liboso na yo nkolo. Pardonne-moi roi de gloire, n'a trouvé grâce liboso na yo Seigneur Dieu. Pardonne-moi puissant de Jacob, pardonne mes iniquités Seigneur, pardonne mes iniquités, sanctifie-moi, lave-moi, purifie-moi, purifie mes pensées Seigneur, purifie mes lèvres, purifie mes oreilles, purifie mes mains, purifie mon corps tout entier Seigneur notre Père. Yahweh nazala pur devant toi, corps, âme et esprit. Yahweh ezala peto liboso na yo, et c'est là dans le nom de Jésus. Makila na yo enikangai, makila na yo esokolangai, car il est écrit, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et des paroles de leur témoignage. Seigneur, je m'approche devant toi, Yahweh, makila na yo esokolangai, makila na yo epurifier ba pensée nangai, makila na yo epurifier maloba nangai, makila na yo epurifier bo moto nangai, na banzela nangai, que le sang qui a coulé Golgotha, Yahweh bana ko sanctifier, et bana ko sokola, même banzela nangai, et bana ko sokola, même comportement nangai, et bana ko sokola, même via bana nangai, et sokola, Yahweh, comportement nangai, et c'est là dans le nom de Jésus. Nakombo na Yesu Masiya. Alléluia. Nzamba lola, Nzamba bikam. Obongwa ite Saint Dieu Père. Obongwa ite Nzamba lola. Obongwa Saint Dieu Père tout puissant. Obongwa ite libanga la bileko. Obongwa ite Saint Bien-aimé yoka, Nzamba pambola yo, senga Nzambe siko atondiso na nguya na ye, atondiso na ba capacité na ye. Bien-aimé, Bible zolobete, celui qui n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Celui qui n'a pas l'esprit du Christ, il ne lui appartient pas. Wazana molimu na nkolo te kati na ye, azo appartenir, azaya yete. Naza poso sa la prière, ete bon Nzambe, et vendre des katinayo, et dominer katinayo. Bien aimé, quand il y a la plénitude du Saint-Esprit, la katia via moto, l'impossible est comme possible. Quand il y a la plénitude du Saint-Esprit, na vie en moto, même langage naïe est comme souple, même langage naïe, même prise de décision naïe est comme souple, même à se retrouver devant n'importe quelle situation, makambo change. Dans le monde David azolobete, même na vallée de l'ombre de la mort, lokolo zawana, yo komi salut nangai, lokolo zawana. Même na désert ezo bongwana sike tondi mai tondi biloko akolia parce que nini
Dieu est là. Le Tout-Puissant est là. C'est lui l'esprit du commencement. Belelaye avanda katina yo. Atonde samana vi na yo. Atonde samana vi abana na yo. Atonde samana misa. Ye moko kita a remplir yo, a revêtir yo, a équiper yo. Tout sambeli. Na kombo na Jésus-Christ de Nazareth. Nzambalola, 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 Nzambalola. Remplis-moi, Seigneur, notre Dieu, de ta plénitude. Remplis-moi de ta puissance, oh Dieu. Remplis-moi, Seigneur, notre Dieu, Père. Remplis-moi, Seigneur. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, éternel Dieu. Remplis-moi, éternel notre Dieu. Remplis-moi, Seigneur. Remplis-moi, éternel notre Dieu. Donne-moi la puissance, donne-moi la capacité, donne-moi l'onction, donne-moi la force, Seigneur, mon Dieu, mon roi. Donne-moi la Seigneur. Parce que na ebete ngamoko na okokate papa na mokona kolonga te na makasi ya moto na kolonga te yawe ezala mayela kelasi na kolonga te nzambe ezala mayela ba étude na ngala kolonga te nzambe yango nasengi nguyeleki banguya nyonso nasengi puissance na yo nasengi capacité na yo donnisama na nguya donnisama na nguya donnisama na force donnisama na puissance donnisama na nguyeleki banguya nyonso Seigneur Yahweh na donnisama na bonza na donnisama na nguya na donnisama na force dans le nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masihi nzambalo Sanga Yesu na nguyeleki banguya nyonso tondisanga na force na yo éternel Dieu tondisanga na makasi na yo nzambe na nkembo tondisanga na makasi na yo éternel Dieu Yahweh ngamoko na okoka te papa yakolatisanga nguya na yo latisanga ba capacité na yo nakoma inébranlable na longa même dans les moments les plus difficiles Yahweh na percé même dans les moments les plus difficile la percée, même dans ma prise de décision, Seigneur, dans mes choix, Yahweh, Molimuno Kampangai, Molimuno a dirigé Ngai, Molimuno a orienté Ngai, Molimuno a orienté Ngai, Molimuno a dirigé Papa Ngai. Dans le nom de Jésus, Seigneur, agis en moi, Seigneur, agis dans ma vie, Seigneur, agis dans ma vie, Seigneur, remplis-moi de ta grâce et ta puissance, remplis-moi de tes capacités surnaturelles, remplis-moi, éternel Dieu, remplis-moi, oh Dieu, nazaposa bonzambe na yo, nazaposa nguya na yo, nazaposa bonzambe no, ngamoko na okokate papa, Yahweh, yakotondisa ngai. Yakopakola ngai pakwa na yo, yakopakola ma onction na yo, yakopakola ma mafuta na yo na koéchouer te, avec ton onction na koéchouer te, avec ton onction na kolonga, mafuta na yo kolongisa ngai, nguya na yo kolongisa ngai, nguya na yo komatisa ngai, nguya na yo ekotindika ngai, na kende de gloire en gloire et de succès en succès, et c'est là dans le nom puissant de Jésus. Nzamba bikam, nzamba lola, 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 nzamba lola. Imonisa sa entre Dieu pour tout puissant. Nous annonçons pour le puissant de Dieu. Oh Nzambe, mimonisa sa entre Dieu, mimonisa nzamba lola, mimonisa libanga na bileko, mimonisa Père de grâce, mimonisa éternel Dieu, na biga, na mona, na sepela, dans le nom de Jésus. Merci Père. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, tigete nzambe apambola yo. Nzamba lola akokela yo. Nzamba lola amimonisa na vina yo. Losambo yo zosala ebota mbuma na vina yo. Na minute yo bien-aimé oza équipé. Na minute yo oza capable. Na minute oyo koloba yango ekolata nzoto na vina yo. Tigete nzambe wana alatisa maloba na yo na nguya. Oyo koloba écoute en vigueur. Écoute en vigueur. Oyo koloba et ça là-bas est fait dans le monde à ténèbres. Makanise simba ya wenzambe. Naza posa suko osambela place aux ali. Naza posa osambela osenga na nzamba lol. Oyebise Seigneur. Latisanga bonzambe na yo.
revertir ngai na force eleki ba force nyonso. Esprit na yo apesanga capacité ya courir avec ta force. Na rattraper ba temps nyonso perdu. Na courir avec vivacité. Na rattraper ba limitation nyonso, ba retard ya vie, ba temps perdu. Oyo ezaki dépasser, na dépasser ba limitation nyonso ya vie. O restaurer vie na ngai, o restaurer bomoi na ngai. O nyonso nga na perda, ezala ba temps na ngai, ezala ba opportunité eleka ngai, échappa ngai, ba relation mususu ebeba kaka boy, soit na comportement na ngai, soit kolandisa bilakeli mabe. Finance na ngai, santé na ngai, mariage na ngai, ekenda kobeba kaka boy. À partir de bilakeli mabe, ba mauvais sort, ba malédiction à famille. Seigneur, nazongi na makolo na yo Père éternel, restaurer vie na ngai, la tsanga nguya, na tambola avec vitesse, na courir avec vitesse, avec force na yo, pour na rattraper ba temps perdu, na rattraper ba retard, na rattraper ba temps perdu et dépasser toutes les limitations ya vie na ngai, au restaurer vie na ngai, au restaurer vie à bana na ngai, au restaurer tout ce que j'ai perdu, mon temps, mes opportunités, mes relations, mes finances, même santé nangai. Oyebana ko restaurer yango to sambele na kombo na Jésus de Nazareth. Nzambe, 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 nzambe na yepa na yo Seigneur mon Dieu mon roi. Tozana mosusu te bobele yo. Yondo yo kaka lo sambo, yondo pambola ka Seigneur. Yango to Seigneur na makolo. Ndoki moko te aleki na makasi papa, ndoki moko te aza plus que yo nzamba lola, ndoki moko te aleki na nguya nzambe na pusani na makolo na yo mon roi, to pusani na makolo na yo roi de gloire. Dis un mot Seigneur, dis un mot tendre Père, dis un mot roi de gloire, dis un mot Seigneur, change-moi ekota, loma éternel mon Dieu mon roi, change-moi ekota. Seigneur, réveille-moi de ton esprit. Rêve-moi de ta puissance, rêve-moi de ta force, pour courir avec ta force. Rêve-moi de ton esprit pour courir avec exactitude, Seigneur. Que je rattrape le temps perdu, que je rattrape le temps perdu, Seigneur. Que je rattrape le temps perdu, le temps perdu. Les lomo qui les ont seka, bamusuba talinga bazo chola, bamusuba bazo be akeko mikunda kota kenda nzambe, nzambe. Yonde muto yebaka lobi ya mutu papa, yondo yebi avenir ya mutu éternel notre Dieu, yondo yebi finalité ya vie ya mutu éternel Dieu. Nana poussani na makolo na yo Seigneur mon Dieu mon roi, Yahweh au revêtir ngai, rêve-moi de ton esprit pour courir avec ta force, que je rattrape le temps perdu dans ma vie, que je rattrape le temps perdu et dépasse toute limitation Seigneur, mon Dieu mon roi, restaure tout ce que je perdu Seigneur, restaure mon temps perdu éternel mon Dieu mon roi, mon temps perdu Yahweh même mon jeunesse nanga et les cabos Seigneur, restaure ce temps perdu na ebete Yahweh. Tananga na lekelango na ba hotel te na ba bar te, tananga na lekelango na ndaku na nzambe, bomwana nanga nyonso elekana na ndaku na nzambe, éternel notre Dieu, telema loba liloba, restaure ce temps perdu, restaure, et pas na ba de cause la temps perdu, mais na bike pas na yo nzambe, j'étais dans le bon endroit, oh wapi, obanda ko préparer ngai, oh wapi, obanda ko façonner ngai, oh wapi, obanda ko préparer ngai, pour ta gloire, pour ton œuvre Seigneur. Restaure tout ce que j'ai perdu, restaure tout ce que j'ai perdu, mon temps, mes opportunités, mes relations, mes finances, ma santé même Seigneur mon Dieu mon roi. Les lonzoto et comment les lon hôpital, l'obio kende boy, bakota la scanner boy, les lokota boy, kende sala ba prélèvement boy, nzambe, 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 telemami monisa papa. Tellement mon Père, d'un cœur sincère, je m'approche devant toi, Père de gloire. Yahweh, naina makolo na yo loba liloba na yo. Assurance à mon nanga Yahweh. Yahweh nanga. Papa, liloba na yo. Presaka bomoy. Yanga wana se. Natalela nani. Nataleli kaka yo yaya musunga koka maseyo
liloba na yo nazozela bato ya mokili basi balobi bato ya kartier basi balobi libota basi balobi batata mosi basi balobi banoko mpe basi balobi etikali yaya loba yawe batemps perdu yo telema loba liloba nzambe soki mokili nde impozanga vi oyo soki bandoki baprofitaka na yango mpona koseme distraction na vi na ngai mpona koseme échec blocage na vi na ngai nayende epa na yo waza na liloba suki eza yo nzambe alola waza na liloba suki eza yo éternel notre Dieu viens Seigneur restaure ma vie restaure tout ce que j'ai perdu restaure mon temps perdu restaure mes opportunités perdues restaure mes relations, Seigneur, ma vie, mes finances, Seigneur. Oh mon guna botola, oh bando qui va vendre là, oh bando qui va kenda ko changer, Yahweh, yebana ko restaurer, yebana ko zongise langai, oh mokile botola ngai, oh mokile botola ngai, yebana ko zongise langai, Nzambe, mon temps perdu, oh mokile botola ngai, yebana ko restaurer ngai, yebana ko zongise langai yango, poza Nzambe, Nzamba lol, wazana lo basuki eza Seigneur notre Dieu, Dieu mon papa. Bikomba bazolela bazolela se loboko na yo loba liloba moko basimba bamona bikamwa na yo bayebi yo te bayeba yo yolobaki okotia bokeseni na babaselaka yo na babayebi yo te tala ntina tokolelaka butu mpe moi yaka Yesu osunga libotelo yaka yaya kanisata. Bien-aimé yoka nzamba pambola yo zala concentré bien-aimé ne bandel na ibisa que te prière to kosala lelo c'est pour libérer les sources bloquées. Izana onzamba sa pesa diable a bloqué quelque part. Onzamba sa fongola bando ki ba vandela bozana tata mwasi moko noko moko yakenda ko vandela ba bénédiction ya bato. Nzamba lola sala quelque chose ezala débloquer tout flot de bénédictions retenues dans les cieux par l'esprit de l'air, l'esprit roi de Perse, bakanga na likolo ba bloka vina yo, ba bloka ba revenu na yo, ba bloka ba ouverture, ba retarda même finance na yo, ba retarda ba bénédiction na yo ko kisamate. Nzamba lola atanda loboko, nzamba lola atanda loboko. Même ba contrat na yo ba opportunité nous a figé, a bloqué quelque part, que l'Éternel libère cela. Nzamba kitisa loboko na yanguya akangola yo, yebise Seigneur délivre-moi. Na ba blocage mongu na imposanga, délivrer pe ba bénédiction nga yo a retenu dans les lieux célestes, yo a retenu par le roi de Perse, par ba démon ya ba famille, ba démon ya ba mboka to vandi, ba kenda ko bloquer ete oyo la kabiso oyo bongisa pona biso to simba ngote. Seigneur, il n'y a que toi qui as le dernier mot. Descends, agis, kangolangai. Bimisangai nakati na blocage o bimisangai nakati ya humiliation o bimisangai nakati na via échec o na via dépendance ya kolandaka bato na sima pona kolia fo bakabela ngai Nzambe tanda loboko longola sonyo longola humiliation to sambeli na kombo na Yahweh dilobana yo epesaka bikomba bana yaya liloba na yo ebikisaka babeli liloba na yo nkolo etombolaka bao babokama na fulu liloba na yo papa yaya tozozela seloba yawe simbelelanga motema nasapanda na rarakinya talatata na sima okomona libota na nga na pasi bazozela rara yo yaya baleki yaya baleki bazozela yo bikomba bazolela se loboko na yo loba liloba moko basimba bamona bikamwa na yo bayebi yo te bayeba yo yolobaki okotia bokeseni na babaselaka yo na babayebi yo te tala ntina tokolelaka butu mpe moi yaka Yesu osunga libotelo yaka yaya
kanisata longola kosonye yawe mokili ezali koepose ngai yawe nazala sujet ya litio te nazala sujet ya litio te sujet ya koseka te bakoma oprofite seigneur baseka ngai batyola ngai seigneur ne permet pas cela kopermettre te ke nazala sujet ya litio kopermettre te seigneur ke nazala sujet ya litio nakoma sujet ya baexemple na bi ya bato na basermon ya bato non seigneur mon Dieu mon roi s'il te plaît papa agent roi dans ma vie confondre kalikila bandoki confondre kalikila bamokili confondre bango seigneur mon Dieu mon roi dis un mot dans ma vie seigneur babula bakapela mwansu abalu yesu babula bakapela mwansu abalu yesu wa moya chendelele wa moya chendelele bien-aimé yoka avant tokende na prière à combat naza requête suka ya supplication bien-aimé yebisa nzambe abimisa oya yo nyonso na ba prison ya kindoki na ba prison ya famille prison ya ba belle famille bakenda okanga vie na yo bakenda ko retarder même bénédiction na yo ba retarda mariage na yo bakenda ko retarder maternité na yo nzambe ayebana ko libérer encore que l'Éternel libère cela il n'y a que lui qui a le dernier mot bango balobi ya kobota te ye ti ya koleka na ménopause ba retarder nzamba kita longo l'esprit wana ya retardement wana ba contrat na yo ba kanga na ye ti koleka okotsa ba projet bato mosusu ba yiba ba projet ngo bakenda ba salela ngo lelo bakoma ko compter ba millions mais ba projet na yo nzambe asala te ba restituer oya yo. S'il y a une prison spirituelle au bakanga étoile na yo, une prison spirituelle au bakanga ba finance na yo, nzamba kango la yo, nzamba bimisa. Ba prison na nzamba longo, abimisa ba fondement na ngweza les branler yo bima la prison. C'est lui qui a le dernier mot. Ningisa trône na nzamba, yebise bimisa na boloko a famille, bimisa na prison ya échec, bimisa na prison ya pauvreté. Bimisa na prison ya blocage o bakena okanga ba bénédiction na ngai ba retarda vie na ngai ba retarda ba ouverture na ngai ba retarda mariage na ngai ba retarda maternité na ngai ba retarda mbongo tango yo fixa po na ngai ko pambola mabango ba vandeli nzambe tanda loboko na yo kangola to sambeli na kombo na Jésus de Nazareth. Oh Père Dieu de grâce nzamba lolo balilo bimisa na prison au Seigneur notre Dieu oyanga nyonso ils ont condamné quelque part oyabana na ngai ils ont condamné na famille ils ont condamné na libulu ya kindoki ils ont condamné na libulu ya échec ils ont condamné na libulu ya condamnation. Éternel le Dieu des armées kangola ngai soki eza na prison ya famille prison ekangaka mbongo ya bato prison evwandelaka mbongo ya bato boloko bakangaka betwali ya bato. Éternel le Dieu délivre soki bana na ngai baza na prison moko bakanga bango maternité na ngai eza na prison moko ba bloka yango nzambe prison ekweya vi na ngai bima prison ekweya vi na ngai bima loba Seigneur bimisa na kati na boloko wana Seigneur bimisa vi na boloko wana Seigneur boloko spirituel prison spirituelle ba banque kindoki ozali ko retenir ba mbongo na ngai ba banque ya kindoki ozali ko retenir vi na ngai ozali ko retenir betwal na ngai ozali ko retenir ba richesse na ngai nzambe loba prison ana ifongwa ma vie na ngai bima prison ifongwa betwal na ngai nganga prison ifongwa ma Saint notre Dieu na loba langage mosusu et c'est là dans le nom de Jésus na kombo na Yesu Masia na kombo na Jésus dans le nom puissant de Jésus. Bien-aimé nzamba pambola yo telema likolo telema tozo changer fréquence tozo kota prière à combat cette fois-ci tellement c'est quoi bas genou que le feu de Dieu descende maintenant moto kinde ko panza siko nyonso bazo kana likona vina yo moto na nzambe kite ezokende ko buka siko ba prison
moto na nzambe ezokita siko makambo asika ezokota soki eza na mutu moko ye nde amiporte garant alobi soki ye po abala abakisanga musapi ye po asimba mbongo abakisanga musapi. Bien aimé, nzambe azokate misapi wana aotikala maboko wana biteni. Nous avons un Dieu, au babengi le feu dévorant. La Bible dit l'Éternel est ton Dieu. Il est le feu dévorant, un Dieu jaloux. Bien-aimé, Nzamba ko tolérer jamais yoba no ko traverser via kolela. Ozo luke longi na ya après ozo vivre na via pasi. Nzamba za jaloux. Parce que ceux qui ba fingi yo ba choli yo zande nzambe bazo chola. Bazo sekande nzambo ya yo. Bazo seka nzambe ba aye kuna ake kundama bazo seka nde nzambo ya yo. Or nzambe wana nde muta fongolelo banzela. Nzambe wana nde muto asalete okoma place oza. Bien aimé, zabilo mususu fouete ya kabiso. Ndeko moko atelemi azolba kena. Est-ce que vous savez combien de gens meurent pour anya tata un seul jour kaka ata en Espagne apambana. Mais akufina na Méditerranée na cimetière ezokunda bato. Mais yo nzamba pesio nzela fongolelo nzelo tambolo comme un petit prince comme place aux awan. Et pour zolo ba keno eza erreur na sala ki na vie, o sala erreur te. C'est le plan de Dieu. Et comme tant nzambe a visité yo. Monde ténèbres vent de la bozuna yote. Naza poso kitsa siko moto na nzambe, moto kota na vie na yo. Naza poso kitsa moto que le feu de Dieu ekitana na nzela na yo. Que le feu du Saint-Esprit et que nous kozikisa cycle nyonso infernal ya bokauki, cycle nyonso infernal ya dépendance, cycle nyonso ba imposa instabilité financière. Cycle ya vie ba imposa que yo tourna kanesika moko o gagner lelo lobi o perdre ozwi lelo lobi ba yibi moto na nzambe kita ekendo kolande la puissance wana ya échec, puissance wana blocage, cycle wana ya molili ya banyongo ko vivre ka sima banyongo ko vivre ka na kati ya vie dépendance ko vivre na kati instabilité, instabilité matérielle, instabilité financière, instabilité spirituelle. Moto na nzambe kita moto ekende ko panza to sambeli na kombo na Jésus. Eloi, Eloi, lama sabakatani, zambe na ngai, otiki nga pwani na nyokoma, akobundela ngai Yesu. Oh Yesu ebundela ngai yo, kapana ngai yo, bundela ngai yo, zambe na bomo bundela ngai yo. Baba na bundela ngai, abundela ngai, bundela ngai na longe, bundela ngai papa, bundela ngai na longe. Puissant de Jésus, le feu dévorant, mote kita, mote kende kotumba, dans le nom puissant de Jésus, nazo kitsa moto na nzambe, ekende kotumba cycle nyonso, ko ezali ko détruire vie na ngai. Yahweh moto kita, ekende ko panza, ekende ko briser tout cycle infernal ya ba dette, cycle infernal ya ba dépendance, instabilité financière et ya moto nyonso bazo sala ke lelo na gagner, lobi na échoué, lelo na simbi, lobi ba boto le ba yibi moto ekita, moto tumba, moto panza, moto landel, dans le nom puissant de Jésus, que le feu de Dieu, que le feu du Saint-Esprit nazokende kotumba via banyongo, cycle nyonso financier ezali ko détruire libota na ngai, moto ekita ekende consumer, ekende kozikisa banyongo via cause vivre sima ya bato, via instabilité na makambo mbongo, instabilité na bozu ya mokili, moto ekita, moto tumba, dans le nom puissant de Jésus, le feu, moto na kombo na Jésus, au nom puissant de Jésus. Bien amen. Yoka makanisa simba ya wenzambe naza poso kitisa moto na nzambe. Soki na mboko vandi wana ya des démons, des esprits où ezali ko humilier bato, ezali ko kanga bozu ya bato.
nzambe atindi lipamboli bango na mipepe babloke nde bablokaka ya Daniel. Moto na nzambe kita soki eza na bashi moko batia ete priere no emataka te lipamboli na nzambe ekitaka te. Moto ekite pasola baplateforme mapata wana epasuka. Moto pasola ba mapata epasola mipepe vina yo fongwama mbongo no ekita ba bénédiction no ekita. Moto ekita le roi de Perse ya mboko wana besprit ya mboko yo vandi o bazali ko empêcher bato ba bonga bazali ko empêcher bato ba sepela. Moto ekita moto tumba esprit wana pela moto na bilembo na bango ba blocage na bango ba bloka ka mbongo ya bato ba bloka ka vie ya bato ba bloka ka ba source ya bénédiction. Moto ekita panza to sambeli na kombo na Jésus. Moto na basi elutinga merangai moto abaye Yesu roi de Perse na misala na ye roi de Perse ya bamoto besprit ya bamboko besprit ya bamboko basireni ya bamboka o bazali ko empêcher bato babonga bazali ko empêcher bato bamata ezolinga toujours bato bafukamelaka bikeko na bango. Moto ekita moto epanza besprit ya mipepe ya bamoto na kombo na Jésus. Feye moto nazokende kobuka nazokende kopanza baplafond nyonso batya na mipepe awo babashi nyonso batya na mipepe po ete lipamboli na ngai ekita te bénédiction na ngai na nsima yango te. Moto na nzambe ekita moto ekende kopanza mipepe yamba moto baplafond na mipepe yamba moto roi de Perse bademo désert bademo ya mipepe yamba moto yamba moto batika vi na ngai batika bénédiction na ngai batika mapamboli na ngai batika bozwi na ngai dans le nom puissant de Jésus na kombo na Jésus au nom puissant de Jésus. Le feu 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 le feu. Bien-aimé yoka belela moto na nzambe moto ekita tout flot de bénédiction retenu dans les cieux et à la libérer. Ba bénédiction ba mapamboli no ba retena na mipepe ao ba libérer yango. Moto ekita et libérer toute bénédiction ils a retenu na mipepe. Que le feu de Dieu qui ne ko libérer ba source nyon sur finance na yo ils a bouché ba kende ko boucher ba source ya finance banzela ba bénédiction ba kende ba boucher yango. Moto ekita kende ko déboucher yango. Moto kende ko déboucher source de sa bénédiction, ils a retenu quelque part, ils a bloqué quelque part. Moto kita, oya yo lipambolo bakangi na mipepe, ba lâcher yango. Ba ouverture na yo za retardé, nzamba lola sa moto na nzambe, ba lâcher yango. Ce que ça ba contrat moko bien, ba opportunité mo bien etika les vendre depuis bosala projet wana, bozela kaka ba signer pombongo ebi. Moto kita avant nous ici là, avant semaine ici là, oyamba sangwa malonga. Oyamba sangwa bien, oyamba bonne nouvelle que le feu de Dieu qui t'a libéré oyayo, obazo vandela quelque part, que le feu de Dieu neutralise maintenant, to sambeli na kombo na Jésus. Moto kita ba libéré, na kombo na Yesu Masia. Yo Satan, libéré lipamboli na ngai, libéré vina ngai bandoki ya libota, bandoki botika, bandoki kota botata, kota bo mama, bandoki na belle famille, bolâché oyangai, bolâché, mapamboli na nga ba reveni na nga bo bloka, bolâché, ba ouverture na nga bo retarda, bolâché na kombo na Jésus, ba contrat na ngai, ba opportunité na ngai, et ça la libérer maintenant dans le nom puissant de Jésus, par le feu de Dieu, par le feu de Dieu, par le feu de Dieu, na kombo na Jésus. Moto kita, moto tomba, moto panza, dans le nom puissant de Jésus. Le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Moto, à le nom
puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, yoka, ngongezo kende mbangu, yango nazo avancer kaka mbangu, na peso bargima, même okutikala, ozo prier, tozaka na iner awa eza media, tozaka na iner, mais ata okotikala ozo sambela na bakiselo ba requête, ozo kitisa moto na nzambe kende ko renverser sur toute prison spirituelle, toute prison diabolique, que toute banque satanique qui retient tes finances, qui retient ton argent, qui retient ton élévation, moto qui te panza, que cette banque soit renversée, réduite en état d'immondice, que cette banque soit renversée, soit démolie, moto qui te panza, prison wanetika, place bakanga étoile na yo, place bakanga étoile ya bana na yo, place bakanga richesse ya famille mobimba, bakenda kuchabino na boloko moko kindoki, moto ekita, prison ne kweya, babanko wana boloko, babanko wana butu, o bakanga, les banques sataniques, o ezali ko retenir mbongo, ezali ko retenir betoile, ezali ko retenir finance ya famille, ezali renverser, to bele limoto, to sambeli, na kombo na Jésus, moto. Jésus, moto na wenzambe kita, moto na wenzambe kita, moto na wenzambe panza, dans le nom puissant de Jésus, dans ce qui nous renverser toute banque spirituelle, toute banque satanique, toute prison spirituelle qui retient mes finances, qui retient ma vie, qui retient mon étoile, l'étoile de mes enfants, l'étoile de mon foyer, moto kita, que cette banque satanique soit renversée au nom puissant de Jésus, que cette prison spirituelle soit renversée au nom puissant de Jésus. Moto kita, moto tumba, moto panza, moto landela, dans le nom puissant de Jésus. Moto, le fait, moto kite tumba, na kombo na Jésus, au nom puissant de Jésus, le feu. Bien-aimé, yoka, tu dois avancer. Naza posa sikoyo, tokende ko cibler sikoyo, c'est esprit à pauvreté. Ce qu'on appelle la pauvreté, c'est tout un démon, c'est tout un esprit. La Bible dit, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi. Rien ne pourra venir. La Bible zoloba que non, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons. Je voudrais que le feu de Dieu descende maintenant. Pauvreté, c'est un démon. Pauvreté, c'est un esprit. Et quand tu as une forme belle, akoya na nzela gaspillage, mutu so asimbi mbongo abandi ko panza. Lokwa moko mikolo azotambola kana ba réseaux sociaux ya zolo baka so asimbi mbongo fasomba chaussure à 5 000, fasomba pantalon ya 10 000, azolo ba non, c'est Paris qui demande ça. Via muku se fa d'ailleurs kufa mbongo etikale, tika na somba. C'est un esprit à pauvreté. Muta bongo rolanda même na village ane loko tena mboka kuna na Congo atanda ko ezate ata kiosk pambo azana ngote. C'est tout un esprit gaspillage, c'est un esprit de pauvreté. Toboyite ulatibi osombi me ekomi kaka osimbi mbongo nyonso kena kana lamba moko, salaire ya 6 mois ekena lamba moko. C'est un esprit de gaspillage. Ozwaka combien? Bele la moto kita, esprit à pauvreté na forme na nyonso na vie na ngai. Gaspillage, perte, non-avancement, échec. Qu'ils ont abandonné les cambo comme na soukate. Pauvreté na forme na nyonso na vie na ngai, na vie abana na ngai, epikwama, eyamba moto, soki ezana kati ya makila na ngai, ezana kati ya mutu na ngana makanisi na ngai, eyamba moto na nzambe panzana, tosambeli na kombo na Jésus. Moto. Biso ape tozwi likama avocat invisible côté. Avocat invisible, samba bonga yo nalonga ye. Makona nenga nyonso bobola ezo yamba moto bobola ezo zika na kombo na Jésus, esprit ya bobola nazo tumba dans le nom puissant de Jésus. Fille moto paza dans le nom puissant de Jésus. Moto paza na kombo na Yesu, moto paza
Nazopuisa dans le nom puissant de Jésus. Nazobuka esprit à pauvreté, esprit à pauvreté. Ils ont les héritages à famille, ils ont les héritages à kota tata, to kota bo maman. Nazokende kopanza héritage à pauvreté et ya moto pauvreté na vie na ngai, na vie ya bana na ngai. Nazokende ko briser yango esprit à pauvreté, esprit à gaspillage, esprit à pauvreté na ba forme nango nyonso na nzoto na ngai, na vie ya bana na ngai et ya moto ezika nyonso gaspillage, nyonso ba perte et ya moto dans le nom puissant de Jésus. Perte na ba commerce, perte na misala, ya moto pauvreté na tumbio, ya moto, ya moto, ya moto na kombo na Jésus. Force nyonso ebenga na kambongo na nzela na ngai, force nyonso ebenga na kambongo na via ngai, via bana na ngai, puissance wana ebenga na kambongo ya moto ezika, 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 etumbama na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, tokomi na suka, tokomi na suka. Bengan esprit de mort na vie na yo, na nzela na yo. Bengan na nyonso ba accident, ba surprise désagréable na vie na yo, na vie ya bana na yo. Senga protection na Nzambe pour na vie na yo, pour na vie ya molongani na yo, ya bana na yo. Nzamba lola ibana couvrir yo na ko batela yo. To sambela na kombo na Jésus. Éternel Dieu tout-puissant, Nzamba lola tu es na makolo na yo, moi qui na lo sambu, tu es ko recommander sort na biso na salobo ko na yo. Mo batele za yo Nzambe. Bible zolobete soki obatelite wazo kengela zo sala musala na punda. Éternel notre Dieu, nous t'invitons yako batela mabota oyo, yako batela papa, batela mama, batela pe bana. Nzambe utamela manda yo pesa biso nkolo, nazokende kozo autorité, liko na puissance ya kufa, esprit de mort na forme na ngonyos, na via bana na Nzambe, esprit de mort na vie na biso, na via mabota na biso, liwa ya maboko abatu, sacrifice ya famille, sacrifice ya belle famille, nazo tumba, nazo bengana, na kombo na Jésus, moto équité neutralisé dans le nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Liwa ikende musika, liwa ikanga bisake kende, nyonso ba accident, ya ba incident, ya ba surprise désagréable, na via bana na Nzambe, na mabota na biso, ba sango nyonso matanga, ya ba sacrifice, na telemelango au nom puissant de Jésus. Pe na proclamer miracle, na proclamer élévation, impossible est comme possible, échec est comme réussite, malédiction est la transformer en bénédiction. Et c'est là dans le nom puissant de Jésus. Baba na kotambola na maya na miso na bango ebongwa na maya isengo, ebongwa na fête. Et c'est là dans le nom puissant de Jésus. Échec ebongwa na réussite na kombo na Yesu. Que l'impossible devienne possible au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Tristesse na bango ebongwa na isengo na kombo na Yesu Masia. Na tato de victoire. Bakende de gloire en gloire et de succès en succès. Et c'est là dans le nom puissant de Jésus. Financer Fongwam. Financer à la restaurer. Et à la stabiliser. Dans le nom puissant de Jésus. Batambola na kati na abondance. Batambola na kati na sagesse financière. Batambola na kati na faveur divine. Batambola na kati na multiplication. Batambola na kati na sécurité et stabilité matérielle. Et c'est là dans le nom puissant de Jésus. Seigneur, Fongola. Seigneur, au Fongola. Oui, c'est que Dieu ouvre, personne ne peut fermer. Fongo la vie financière, yabana na yo. Fongo la vie financière, changer vie financière. Et c'est là dans le nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, tambola désormais na bana na yo na katina victoire, na katina faveur, na katina abondance. Yahweh, batambola na témoignage, vie na bango comme vie à témoignage, ba comme ko refléter gloire na yo. Et c'est là dans le nom puissant de Jésus. De te bonde les boy. Amen. Soyez bénis. Nzamba pambola yo. Tosukelia pona lelo. Tosukelia pona lelo. Nzamba pambola yo. Si c'est la première fois que vous êtes venu, na rendez-vous à vainqueur, abonnez-vous. Partagez la vidéo. Betali solo ba prière. Tosambe la lundi, mardi, jeudi, samedi de 12h à 13h. De 12h à 13h, voilà. Programme Nabiso Yangwana, ils ont affiché, numéro Nabiso Yangwana, ils ont affiché. Oko Benga Biso, Oko Mela Biso.
olingo sele prière oyo ba requête oyo osimbaki quelque chose na maboko tango zo sambela soko oko transmettre ngo na ba portefeuille mobile wana ekomela biso nzamba lola pambola yo nzamba lola kokela yo place ozali bien aimé ozana adresse ya bien de comment tunaki mes papa jeune tozo yebate na yebite na répéter combien de fois to stopper sa jeune pour na mois mobimba décembre na 2 semaines ya suka ya novembre to pesaka déjà jeune tozo kende à sec toute la journée si je me trompe pas hein à sec toute la journée na pourquoi to fongoli na tina lipa ezo kende ngwana toute la journée toza sec na pourquoi to fongoli tina lipa lundi mardi jeudi tozo kende bongo toute la journée nous sommes à sec na pourquoi to fongoli na tina lipa mercredi nous sommes à sec toute la journée na pourquoi pe to fongoli na tina lipa. C'était comme ça, n'est-ce pas? C'était comme ça. Mais comment ils ont battu, ils ont dit bon, papa, au commission de soit sec. Ouais, tu vois que le cas mali les âmes, cassé le micro, mali les pesa souté. Tu vois que le cas mali les âmes, cassé moi tia moto, na poko fongol na tina lipa, mais mali les a souté bande ko nanga nzamba memi biso bongo, semaine au tozo kende bongo à sec. Na poko fongol na tina lipa. Mercredi toute la journée à sec. Na pourquoi au fongol na tina lipa. Jeudi toute la journée à sec. Na pourquoi au fongol na tina lipa. Vendredi pendenge moko toute la journée nous sommes à sec. Na pourquoi ya vendredi tomelima ya pamba, tomeliti ya moto, le kaye, tokena ngobongo ti samedi na tongo. Samedi na tongo kaka tango veillez aussi la boye. To silisi okati pe jeune. Bongo pe mabe. O ngana mela akisi. Me hiyo za bato nyonso te. Lokolo kutika les esclaves bakisi mitali yo. Biso tozo kende ndengwana. Semaine oto kende ndengwana. Si y aura des modifications, semaine prochaine, toko signaler ango samedi. Voilà. Ou bien lundi. Mais jusque là, tozo kende bon. Quand nzamba lobi na biso to kende bon. Tozo a sec. Soki na loba ki ango lundi te, tozo kende a sec. Toute la journée, nous sommes à sec et le soir, tina lipa. Semaine oto kende ngwana. Zamba pambola yo. Qui mène nzambe za la partage na yo. Tokutani prochainement. Ce qui est soit misongélité. Tokutani mokolo ya jeudi de 12h à 13h. Ciao. Kolo talanga yo na ye. Solution na ngai ya suka ezakaka mobele pa na yo. Otikanga te. Rendez-vous ya balongi na bolongo. Rendez-vous ya ba héros losambo. Rendez-vous ya balongi mabolongo. Napusani kolukaka kaka yo. Lelo na yo kisango ya nzambe na bomoi. Oyano ya mituna bana bato. Oyanga yango yo. Yango yo. Yanolanga nzamba bilembo oyanga. Rendez-vous ya balongi mabolongo. Napusani kolukaka kaka Yesu. Ngai oyo na umeli awa. Napusani kolukaka kaka yo. Yanga liboteka ngami na mibeko ya molili. Napusani kolukaka kaka yo. Naye na yo kisango ya nzambe na bomoi. Moya nolaka mituna bana bato. Oyanga yango yo. Yango yo. Yanolanga olelanga na lelaka. Zambe na ngai natiki misala kaka kolanda yo. Zamba roxie oyeba na nga na yo toyeba na yawe. Zambe na bomoi na mati na ngomba na Isake na ngai. Zamba balayama
bato tikalaka na nyongo ya moto te. Nzambe na ngai, nzambe, nzambe na ngai, na ngai, na nga moko. Nayebi ofutaka banyongo ya bato ya ngonga na ye. Lelo yo mopangwisa pinjoli ya kopangwisa yanga yoyo. Lelo yo bayebisinga otikaka bato te balelalelaka. Lelo yo pasi na ngai, pasi na ngai, yanga pasi, pasi na ngai eyebani. Ekomami na WhatsApp, bakomi na Facebook, yanga pasi oyo eyebani. Ekatisi bibale, ekeba ngomba, pasi na ngai eyebani. Boni oyebi te pasi na ngai ndenge nazonyokwama. Nzambe yo na bombo, sambo ya makoki akoyeba posa moto, ata na pinjoli na ye ya miso ntango alelaka. Boni oyebi te pasi ya motema, nalobela nani ngai oyo. Makambo etondi nga na motema, makambo etondi nga na motema. Eluki nzela ebima emoni te, efofile na mai ya miso na ngai. Yango nde mai na miso na ngai ezo explike. Ebele ya makambo etondi nga na motema na ngai. Nalangwe masanga te ngai oyo, nalangwe masanga te nga ana. Motema na ngai eza na posa mwana Samuele. Esko ozomona Yawe, esko ozoyeba yanga pasi, esko ozomona bolingo ya motema, esko ozoyeba likambo na ngai, ngai. Olelanga nalelaka ai, pinjoli na ngai ekomi lokola ya mbisi na ebale. Ngayo nani atsala nani amonanga, pasi na nga eleki ye. Natika moshina kaka mpo na kolanda yo Yawe, Nzamba lole. Ngai oyo natika kuluna kaka mpo na yo. Salelanga, salelanga Nzambe na ngai. Ngai oyo natika kokosa kaka mpo na Nzambe oyo. Haleluya. Butu eyindaka tongo esukaka se na kotana. Me oyanga mpona nini ngai te, naumeli awa sambalelanga loboko. Nasimba namona natatola yo engomoi. Nzambe na ngai, babengaka yo semba bilokota. Otambolaka na fulu mpo na kolokota biloko ebwakama. Nalingi natuna olekaka lisusu te, mpo ngai awa naumeli moto te atala. Nzambe na ngai, Nzambe na ngai.